Bana tata Nzambe mukili mobimba mbota na bino mbota lisusu emission ya lelo tokosala ekozala molai te po eza na kanda oyo nyonso akoyoka yango ayebisa baninga kala mingi te nya pas de délai nauti na bino musika mukili basalaka mpo na masakre te mukili nkolo mukili asalaka mpo abandisa bato na kimia mutu nyonso azala na esengo ya mukili oyo izelela muntu alakisi ndenge akoboma bato mukili mobimba nasi napesi ye etumbu 2000 ans génération na bango nyonso pendant 2000 ans bakozwa titre moko te na mosala bakota boloko te me bazotambola ils seront bantu pamba elelo bakonzi ya mukili mobimba lokola bamoni izelela azoboma bakanisi koboma
endimani na tata nzambe mbala boni nalobi likambo oyo bolingi koyoka ngai te lelo desizio ekwei ezali susi ya dele te mikolo mike awa lubilubi awa makambo makasi ezosala baeklize nyonso kombo eklize mokili mobimba bakanga porta na bango bakanga porta na bango nalobi bakanga porta na bango eklize basalaka yango mpo na bokonzi ya lola ngai oyo na ye mpo na banda mosala bokonzi wana eklize ata moko te ayebi ngai Soni Kaputa ye moko nde Yesu ayelaki Yoweri Museveni ya Uganda nde Yesu ayelaki Bill Clinton ya Etats-Unis nde Yesu ayelaki kati ya bawonga na tangi religie nani bokanga baporta na bino sino bino na bandimi bokomona eloko ekokwela bino banga bati ya leta bahomo politika ya mondo mobimba na kanisi bozokanela kanela ngai Japon akanelaki ngai Amerika akanelaki ngai bomoni makambo nini na sali na Etats-Unis po bamilungola sonyi bakosi Bernadette Colonel Ramos ya Israel akaneli ngai amorsele ngai na kaka ye nazoya amorsele ngai malamu musala basalaki Israel yango wana kupanzaliwa mokili mobimba ekumi awa na biso koko Kimbangu amoni pasi pendant 30 ans mpo na mbuka oyo ebongo mpo na mbuka oyo ebongo mutu nyonso ayebi basali eglise babengi yango eglise Kimbanguisa koko Kimbangu na 1921 asambelaki boye Yawe tala makila bana nawe komi lokola lijiba mai o miso mayo tosengi yo tindela biso mulubeli aya kotia kimya na mokili mulubeli basengi ezangai bakimbagoso bazopinga nga mutu ya liboma mpe bazokanela ngai babuma ngai balobi lisusu mbula oyo ya lan 16 na kokoma desambre te bakoboma ngai me ngai oyo desambre esili desambre esili Kimbangu kyanga nyindoki nakokoloba na mwana mwasi ndumba bizeleli na yo ezali ya mwana ya ndako te eglize oyo koko amoneli pasi balobaka na lingala lia biloko moyo atiki kolia liloba na ye te koko atiki koma ezali na kati ya mokanda oyo akabuli bukunzi ya mbuka oyo dans 16 ans Congo sera indépendant premier président bizeleli na ye kozala boye kozala boye deuxième président bizeleli na ye kozala boye kozala boye troisième ekozala boye kozala boye quatrième Kabila oyo bizeleli ekozala boye kozala boye na tanga yango alobi Kabila azala urwa te ndenga Kimbangu changanye na PPRD balobi Kabila azala urwa bazoloba na ye umela urwa c'est moi yete mandat na ye sila akomi moto pamba ici où je parle Kabila abima palais de la nation belge moto atungaka ndako wana azalako na te mwana na ngai Kasabubu azwaki bokonzi ya mbuka oyo azalako na te mwana na ngai Mobutu azwaki bokonzi ya mbuka oyo azalako na te Kabila muze azalako na te ye nani aya kopekama libela monami ozobetama nakobombela yo te ozobetama Kabila oza Rwanda kende pa na bino na maleme kende pa na bino na maleme soko okei te
oyo akomeka kuintervenir kubeta yete yempe akobetama na ebisaka bino bandakala naza na arme ya lola très impoli bayokaka conseil ya muntu te maloba nga nalobi nakoyebisa bino data bakobeta bino te mikolo lubilu byawo mbuka ekoya mobulu bino basoda. Moi je suis lieutenant saint combattant nakota arme na 19 ans nabima passion naza na mawa mingi mpo na bino nazoyebisa bino bozali consigné mondo mobimba tous les militaires tous les policiers bozali consigné boyebi eloko nini consigné ozokenda mosala bilamba ezala mibale ya ndako na ya mosala mbuka ekoyinda likolo ekoyinda okozanga ndenge akozonga omona bana na yo okozanga ndenge akozonga omona bana na yo bapolitisien basepeli mingi na mbongo ya mokili mpo bafutaka bino lokola mwana mosala bango baliaka bino bokufaka na mbala oyo batikala bakobetama sodo oyo akomeka kuintervenir ye mpe akobetama lisusu mokili ekokobeba boye te ngai nakomi mokanda nasali émission mondo mobimba bandimeli ngai naza na 4600 apôtre oyo bandimi ngai ya amerika ya erope ya asie te na australie naza na 360 millions ya mondo mobimba oyo bandimeli ngai eleki pétition mpo na président Kabila ekise président Kabila mpo na ye ça ne lui dit rien. Mon ami ozobeta bana na ngai mokili mobimba basangani na liba mpo bayamba ngai lokola awa bayebi ngai te. Président libanais atindi délégation awa epai ya ye ex président Kabila asenga ye permission mpo avion ya président ya liba eatterrir na aéroport na biso bamema ngai na délégation na ngai tokenda na liba bayamba biso. Kabila alingi akanga délégation wana. Vous voyez un bandit à la tête du pays, un boyau à la tête du pays. Na tango ya kala Herode ayambaki bakunje misatu bautaki toujours na moyeno ria uro abotami yao tuiko pesa mabonzo. Herode elekelaki ye abengi banganga nzambe boya likambo bazotuna ngai za ndengeni banganga nzambe batali mokanda bilaka po elekelaki bango abi balakaki betere mwa yuda mabele moke uro akobotama na kati na bino atindi bango bokenda bokutana naye boya koyebisa ngai ngai mpe nakenda kopesa ye mabonzo. Elelo komituru ya Kabila le même manche bauti na Moyen-Orient baye epai na ye uro azali awo batindi biso tozwa ye na délégation na ye tokenda na ye na liba oteleshe tundi bazozela ye bayamba ye bana tata nzambe. Kabila alingi akanga délégation ya président de la république libanais akaneli bango presque baministre nyonso bayambaki bato wana menace likolo ya menace. Mes amis, bozobima bureau, c'est moi qui vous l'ai dit, bozobima bureau. Bozobima bureau, Kabila zoki mambuko, ndenga babelge bakimaki. Muchangani, ayebi bolandani ya bakunzi ya mbuko oyo. Ayebi bolandani ya bakunzi ya mbuko oyo. Bakimbangwisa bazana kati ya dialogue. 5e président Yezaya Koko Kimbangu à travers Ngai. Tout seul pendant 3 mois. Nabisi bango dialogue eko tate bopesa ngai mboka na ngai. Pendant 3 mois baboy napundi bango epa tata nzambe alobi zunga kendo banda nazoya. Bomona ki muye ezola kesa makila. Sans ezola kesa makila. Bakamata yango en considération te. Bakeye dialogue. Bitumbe bimi babumi bana na boulevard. Balembi te bakani lisusu.
natii bango kala na Oktobre, natii bango kala na Novembre. Décembre kabila panzi basoda na ye komine nyonso ya Kisasa po oyo akomeka abuma ye. Mon ami, je vous dis nabimi yozo beta 19 eleki me na mbala oyo ekoleka lisusu te. Nakoyebisa bino data te lubilubi awo bokomona likolo ekoyinda bokokima babiro. Prophétie ya 1947 ya koko Kimbangu yango oyo bakimbangu isa badefendre yango te na kati ya dialogue po bango moko bamisangisi po bakunda 5e président ayebana te. Sikoyo tozozwa na makasi, je dis tozozwa na makasi. Mondo mobimba boyeba omiyebi te oza chef de l'état bima biro, omiyebi te oza chef religieux bima biro. Soko bobimi te bokomona arme ya lolesheki ti mpona kwekiseki te maloba na ngai. Bandako nzambe nyonso bobimisi awo moto mwindo aza na kisi ya bunkoko te, mundele azala na munduki po abuma PPD tina eglize basala moto mwindo azala na kisi te po biso tozala na nguya koleka bango. Obeti moto masasi ebuma ye te, okangi moto alimwe. Mindela bamoni c'est très dangereux. Yango basali bamangalala nyonso oyo bozomona bakei kosala bakisi na bango ya magie ya Nigeria mpona kotrompe vigilance ya bandimi na bango. Kotrompe vigilance nzembo ezobeta. Ngai mutu natumbisaki barwanda ya mokolo moko bazwi lukumu bapesi na musée akimaki akendaki na Zimbabwe. Basali 5 ans na esi totikeli Kabila oyo abeti tout mboka ezali ya ye abumisi bakongolais plus de 10 millions pendant 5 ans babotoli ye baprovince ebele. Après 5 ans ngai na tata nzambe totelemi mokolo moko totumbi États-Unis balibere Congo nabundaka 2 jours te bakongo Kisasa mokolo moko esa 3 quarts ya Congo na récupérango mokolo moko. Lelo bachef de l'état ya mondo mobimba mokolo moko je vous dis oyo aza na mayele alungu eglize basalaka mpo bayebisa likama ya bokonzi ya koyeya mwana mutu. Tanga Mache 24:37 akoyebisa bino likambo oyo ekokoyela bino lubilubi awo ndenge esalamaka na ntango ya Noe nde ndenge ekosalama na bozungu ya mwana mutu. Na bakambi ya mangumba na bino bashefu politike bobebi ngai na bino nakanisi na koloba ebele te. Message na ngai ezali oyo nyonso ayoki makambo oyo ayebisa banganga nzambe oyo bamilobi banganga nzambe banganga Satan ayebisa bashefu politike oyo bakolonize monde na kasho prison hôpital. Kasho ekozala te, prison ekozala te, hôpital ekozala te. Ngai moko na sina ye handicapé ata moko akozala te. Nde bokoyeba te mokili oyo eza na nkolo nango bino bareligie bopayile na mosala na bino boakomplire service na bino te na bino na bapolitisien bozokende nakanisi na suki bo. Nakanisi na loba mingi banzakala lelo ezala maloba na ngai ya suka na banda mosala bandima te oyo akundima biki oyo aboyi abetama azala nganga nzambe azala chef politique abetama. Prison ya mokili mobimba efungwama, kasho ya mokili mobimba efungwama, hôpital na ngai moko na kosisa na ndingisa yo kopesa ngai nasuki moko na nkombo ya yo mozalisi opesaki biso kotala.
Chinalikande Musakatila e Mikona mikola sala sala Kozangi mwinda solo Mikona banyangala kata ya Le 16 janvier. Le 16 janvier 2001, nde mukolo Kabila muza akufaka. Epesa bino souvenir ezalaki likolo na ngai. Soka bolingi bobeta tembo butuna. Journaliste Adobandro na RTNC otosaka na émission. Nalobi bitumba esila. Kabila lobi nani asali déclaration ya chef de l'État ngai mukunji nalobi te. Secrétaire koma mukanda tata wana nayoka azala te. Secrétaire atikali kobeta mukanda tongo etani babumiye. Akufi likolo na ngai. Oyo akomeka bino bozali ebele me bokoyeba ngai. Nasukisi bo. Bomona kaka liwo ya musée. Akufi akomi epai tata Nzambe batie na buloko. Asali 10 mois nga mutu akenda kobimisa akondi. Malgré biloko akolia ezalaka kuna ebele. Pousse akolia esilaki ye. Bozo bimba na planète oyo. Mais tango kokoma na deuxième planète. Okoloba lisusu eloko moko te. Oza makasi likolo me soko okote na kati ya ebale. Okomi mopaya ngando. Akosakana na yo ndenge alingi. Nasuki bongo.